Ouais, après d'avoir kozala libanda, Nyamakor, le king te king, Werrason Igwe, le roi de la forêt, le big boss. Babi, ça se passe libanda, ça se passe à Wenge avec Werrason. Non, kende pai te, naka na fe nango Werrason. Nokende pai moko te, na kaka na Werrason. Yo moto otinda biso tofinga bato, yo mpe mowangani biso, biso mpe toyebi yo te. Ozo comprendre? Ya bacharge, Karine moto ayela biso yo. Karine aba tosalela promotion na TV, tolobelaka yo, toyebi yo te. Karine moto aya na yo mpe nanga pasteur Jean Thomas Kazadi, pasteur ya nguya, pasteur oyo asali kelelo nyama koko akoma mwana malamu na baprière. Mpe nanga Jean Thomas Kazadi, merci, loboko ya nguya. Et pourquoi pas mama Sylvie Mapata, loboko ya Nzambe. Odétruire bavie na biso na bitinda na yo.